3. Azwa lokumu, azwa nkembo, nzambe ya likolo, penanse, mokeli na nyonso, oyo asali ngai na yo ngolu lisusu po tomonana na mobu oyo to bengi mobu ya sika to 2021. Nzambe a kutanisi biso lisusu na bisika oyo lokola momesano chaque samedi. Tozali awa vers 16h po to lobela tina na maloba na nzambe. Yango bandeko nyonso o tozwaki temps ya kobengana te, o tozwaki temps ya komonana te, naza ko souhaiter moko na moko bonne année ndenge tolobaka pe ba mobu ya sika ete nzambe azala na biso na persévérance, azala na biso na elikia ete moko na moko atelema a expérimenté kozala na Yesu Masia na kati na bomo na moko na biso na ane oyo. Yango lokola momesano toko bondela nzambe ya Israël, le créateur des cieux et de la terre. Nzambo ya salinga na yongolu po ete toyoka maloba na pokwa ya lelo. Mais bien aimé dans le Seigneur, zala disposé pe izala wana po oyoka nini kolo na biso ali kolobela biso na pokwa lelo na bondeli na kombo ya Yesu Masia nzambe alola nzambe mokeli na biloko nyonso tala libota na yo topusani na pokwa ya lelo po ete yo lingaki yango nzambe na bomoi toye awa po tolobela kombo na yo Yesu Masia pe totalisa bomoi na yo na kati na bomoi ya bato ete totambola na yo na se na ntango oyo nde tokolonga mokili oyo pe tokofanda na yo elongo na bokonzi na yo tika ete mabota oyo ezolandanga na ntango oyo epambolama tika ete nzambe opambola mon épouse my queen Laetitia apambolama isika za ko soutenir œuvre oyo nzambe yo opesi nanga po ete maloba na yo ezala propager epai na bato na yo okelaki na mokili zwa lokumu ozwa nkembo nazo bondela pe kopambola my doctor Alexa nzambe apambola ye po na soutien oyo azosala dadi na ya fenke maloba ya nkolo ezala propager Zambe azala na bino, Zambe apambola bino, kolo apambola bisika oyo, apambola mosali na ye oyo apesi biso grâce po maloba nzambe ezala annoncé. Lokumu nkembo ezonge pa na nzamba Israël, toza ko réaliser présence ya Saint-Esprit, nkembo ya nzambe ekita na bisika oyo, lokumu ezonge pa ya nkolo, toye na kombo na Yesu Masia, rien que poto présenter et libota na ye na pokwa lelo bomo ya Yesu Masia na kati ya bomo ya bato zwa lokumu nzambe alola nyonso na maboko na mosantu na Israël bipekiseli nyonso oyo kokopekisa motema ya mwana moko asimbami po ayoka liloba pokwa lelo tika ete misala nyonso ya bokeseni oyo nyonso yaka na ba perturbation ya temps ya ba pensée ezala na place te na kati ya bomo ina moko na bango na kombo na Yesu Masia netola makumisama nzambe ya nkembo nzambe ototie elikie pai na yo na pamboli yo mosantu na Israël na kombo ya Yesu na lobi amen nzambe azwa lokumu nzambe azwa nkembo anetola mapo aza nzambe akumisama mokonzi ya likolo pe na se mosusu azali te oyo akokani na ye soki bato na mokili bakotelema bamibengi ete baza malamu mokolo moko Yesu na ngai babengi le bon maître alobi bobenga nga bon te bon azali le seul le créateur des cieux de la terre nzambe ya bomoi yenda aza bolamu yenda koko décevoir moto te yende azalaka na confiance total na moto oyo alobeli ye malobete akosala yango ndenge alobi nzambe oyo atikaka moto te
Nzambe oyo atrahisaka ba promesse na yete vis-à-vis ya moto. Nzambe wana anetolama na pokwa lelo. Azwa lokumu ya kelaki likolo pe na se. Mosusu azate oya kokani na yo. Yonde nkembo na Nzambe na se na bato. Yonde makasi ya basantu. Nani abundisi basantu nkolo. Nani alongi bango yawe tango yo lali pongite. Bible lobeli ngai te olala kate nkolo nimbaka te. Zwa nkembo ozwa lokumu na pokwa lelo. Po ete yo ozali Nzambe. Naliko yembela Nzambe langa loye momoko ya moke. Nalingi ko réaliser encore. Pour la quoi adorer encore mon Seigneur, mon Dieu, mon roi, le Tout-Puissant, l'Éternel et Dieu des armées. Naloye mo na sepe la kanango mingi. Yahweh, Yahweh, kumama. Yahweh, Yahweh, kumama lelo. Yahweh, Yahweh, kumama. Yahweh, Yahweh, yo kumama. Mokonzi na nkembo, afandi na kiti yo kumama. Bokonzi na yo libela libela okumama Yahweh, Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh yo kumama. Onetolama makasi ya basantu yo kumama. Obongwanite yonde alpha omega okumama lelo Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh yo kumama. Ozali monene monsantu ni Israele kumama. Obele mi awana nkembo na yo okumama Yahweh, Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh yo kumama. Onetolama monsantu kumama. Yo zwande lokumu yo Nzambe na bomo kumama Yahweh, Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh, Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh kumama. Yahweh yo kumama. Yahweh kumama. Yahweh yo kumama. Matondo mingi kolo, matondo mingi. Matondo mingi kolo Yesu matondo mingi. Oh matondo mingi kolo, matondo mingi. Matondo mingi kolo Yesu matondo mingi. Oh to yembeli yo lelo, to yembeli yo. To yembeli yo lelo, to yembeli yo. Azwa lokumu, azwa nkembo, mebe dans le Seigneur, Nzambe malam. To koti na maloba na Nzambe na pokwa lelo. To ye na liloba na Nzambe. Lokola momesano na teme na biso to da kalango. Ya écoutons la fin des discours. Mais bien aimé, tangu tozako traverser ba mois, ba jour, tozo kota na année soi-disant tozo benga année asika ya 2021. Na yaki na thème oyo bien aimé pour na kotali salibota na Nzambe na sous-thème oyo ezali comme notre grand sous-thème, tout m'est permis, tout n'est pas utile. Yango na yaki pour na partager na liloba na Nzambe na bande kona pokwa lelo si notre grand sous-thème, tout m'est permis, tout n'est pas utile. Na lingi kolobela ete moto moko na pokwa lelo oya zolandanga mebele na le Seigneur. Toye na kati ya mokili ya bato. Toye kokuta mokili ndenge esalema. Toye kokuta makambo na kati ya mokili. Bien-aimé tozo mona pe tozo yoka. Bien-aimé nini tozo mona pe nini tozo yoka. Mais bien-aimé dans le Seigneur nini tokoki ndima ete totala pe otokoko ndima ke toyoka. Ni tokoko ndima ke totala te pe nini tokoko ndima ke no toyoka te. Mais bien-aimé dans le Seigneur oya keli biloko na nyonso. Oya sali soi-disant ba activité na mokili.
Bien-aimé, amemeli biso maloba na ye, ayebisi biso tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Nyonso epesameli ngai, mais nyonso pamba te, nyonso ezali na litomba te. Nyonso epesameli ngai, mais pamba te, nyonso ezali na litomba te. Yango toni kolobela na pokwa lelo, na mukanda 1 Corinthiens chapitre 6, na verset 12. Mais bien aimé dans le Seigneur, tozotanga maloba nzambe poto ye pona ko partager parole ya Seigneur. Ndenge tolobaka ngo ete nyonso tozwaka na mipepe te, toza kozwa yango na kati na mokanda na nzambe. Bible lobi na verset 12 na 1 Corinthiens chapitre 6, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais je ne me laisserai à servir par quoi que ce soit. Alléluia. Mais bien aimé, Bible lobi, nyonso epesameli ngai, mais nyonso ezali na tina na ngai te keno na salela yango. Mais bien aimé dans le Seigneur, awa tolingi kolobela tina na oyo epesameli moto, pe oyo ezali na litomba ete moto asalela. Nini ezali na litomba po ete moto asalela. Mais bien aimé dans le Seigneur, nde yango nde tolingi kolobela na pokwa ya lelo. Bible ezoloba na kati ya mokanda oyo ke ezali na utilité oyo moto esekeli ke ayeba asalela yango na kati ya mokili. Bien-aimé na mokili ezala batu tozo perdre baton na biso na bamakambu ebele oyo ezala yango na mokili tokuti yango oyo tozo zwela yango tango, mais ezali na litomba te na kati na yango. Mutu ako perdre temps na ye na makambu ebele ya mokili oyo akuti, azwa oyo atika oyo, asimba oyo atika kuna. Mais bien aimé dans le Seigneur, nkolo azotalela moto na biloko oyo atie na mokili, mais azotalela moto na makambo ya litomba oyo atiki ete moto alanda yango pe akoka ko bénéficier na yango. Bien aimé, nini osalelaka na kati ya mokili ya Nzambe? Nini oyo ondimela na sima yo omona tango na mokili ya Nzambe? Nini oyo yo omemi na boyambi na motema na yo to oyo ndimela na sima na koyoka na matoi na yo? Mais bien aimé dans le Seigneur, soki tokela kati ya mokanda ensemble, bien aimé, Bible ezotalisa utilité. Balobi ke bayaki na mokili, ba problème ezalaki ebele na mokili, mais moto moko te akokai ko résoudre ba problème a mokili. Lisese ya Biblia ezoloba mokili oyo ezali elanga, ekolo elanga asalaki elanga na ye po ke no ekoma na moment moko ya récolte, po ke no récolte salema na biloko oyo elonamaki. Mais tango batindi moto esengelaki ete asalisisa bato mpo na récolte, babomaki ye. Kolo na elanga to kolo na mokili atindi lisusu moto ya mibale, alobi cette fois-ci oyo aza mwa makasi azomona na lobaka malamu, bato bakoko yokela ye bakotosa ye. Mais tango ye pa komi bamenase ye, babomi ye. Mais kolo elanga ye kotala alobi non, cette fois-ci lelo kotina kokosana bato natinda ata mwana na ngai sikoyo bakomona ye mwana ya kolo elanga, ye nde kolo elanga. Parfois bato bakobanga bakotosa bakosala récolte na lopete nyonso mpe nazwa mwango ya elanga to mokili nasalaki. Me mwana mpe ye batalaki ye lokola moto ya libanda, bamenasaki ye mpe babomaki ye. Bien-aimé, oyo bamenasaki ye
baboma yiki po azalaki mwana yali tinda azalaki mwana oyo ayaki azalaki utile. Il fallait que nos bien-aimés a récolté biloko ya papa. Après sa partage, après avoir récolté, et que moto na moto a sepela. Mais bien-aimés, bazouye, basali lokola baliko sala. Yango mukanda na nzambe zoloba. Oya azalaki lokola libanga pe moboku ya okoke kotelemisa ndako. Mais babwakaki yango, basundolaki yango, mais nzoka nde fandisaki litomba kaka. Mais na baye bakanisaki ke bakoko tonga. Bawe bakanisaki te bakoko resi. Mais bien aimé bakokaki lisusu te. Mais bamonaki lisusu ke non. Esengelaki ke non basala. Mais basali litombe kaka te. Balobi libanga oyo batongi. Esengelaki te bachana moboku na ndaku. Yango nde ba négligaki yango nde salaki utile. Bien aimé nini eza utile na memelo na poko ya lelo. Na ningi na présenter yo l'homme de Galilée. Na yena talisa yo Yesu Masia na poko ya lelo. Oyo azali utile. Oyo esekeli ke bien aimé yo osalela. Oyo esengeli ke opesa elike pa na ye. Oyo esengeli ete omema ye liloba na nzambe. Osalela maloba na nzambe na kati ya bomoi na yo. O pratiquer la parole de Dieu na kati ya vie na yo. Bible dit tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Qui est utile bien-aimé? Nini o eza utile moto akoko salela. Tolobeli oyo ba rejetaki comme la pierre angulaire. O esengela ki batongi ya ndaku bien-aimé ba comprendre ba banda na ye. Mais ba sabotaki ye bien-aimé. Mais toka yenda zalaki utile pona ndaku. Na vie na yo me bien-aimé dans le Seigneur, na poko alelo, na mbula oyo koti ya 2021. Mais bien-aimé dans le Seigneur, na fandi na ndaku na bando mendite sirane. Au moment où balokito, ya ba moto, ya ba kake, ya bana libanda bazo sepela ba mikolo bazo ganga. Oh mes bien-aimés année à Sika. Oh mes bien-aimés nouvel an. Oh mes Christmas. Oh, bonne année Noël. Bien-aimé Batou, basepeli na yango. Batou basakampare na yango. Mais parfois Batou babosa na kaka mais bien-aimé dans le Seigneur. Tangu tozo kota na 2019. Batou baganga ki kaka nouvel an. Batou basepela ki kaka me Christmas. Alors Batou bako prétendre nini na kobenga mbula ya sika. Alléluia. Mbula ya sika ezo koma utile pour que nos moutons réussir na makambo oya koka ko réussir te na année coulée to 2019. Bien aimé tozo ya na 2020 se rappelle encore to ganga les jours nouvel an. Comment 2019 ezo koma année akala 2020 ezo koma année ya sika. Oh, mais bien aimé dans le Seigneur, 2019, obenga yango ya sika. 2020, obengi yango ya sika. Ya 19 et comme ya kala. Oh, la ligne na yebiso comme on a beau na poko alelo. Tout m'est permis, tout n'est pas utile. Bien aimé tala kama kaponini oyo koki ko jouer lango temps na kati ya vie na yo. Bien aimé année oyo zo couler na oyo zo ya. Ezate yango ezomema lipamboli na kati ya bomo ya mutu. Yango tende ezo changer bomo ya mutu. Mais bien aimé dans le Seigneur, on peut gêner pour la badne. Bien aimé, c'est normal, c'est permis. On peut prier pour l'année, bien aimé. Oui, c'est permis. Mais utilité, bien aimé, mes amis. Alléluia. Nabandota la message à mettre. Batou ba yebele. Pour la koloka sango mala. Bible obi abengi ba disciple na pour la ko prouver bango. Alors bi bato nyonso bele boye. Na moni baza na nzala. Est-ce que boza lelo ko pesa bango pour to ko garder bango pendant temps nyonso molaité. Ba disciple ba bi mettre awa inkele. Toza soki na 2 centimes.
ya mbongo mwa mapa mwa mbisi mibale ekokoka te na bato nyonso nkama na nkama o batondi katikati na bisika oyo. Mais Bible ezoloba ke Yesu ayebaki eloko nini oyo alingaki kosala. Mais bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba tangu ba ye na mapa wana ba bi maître yango oyo pe ba disciple ba ndimaki telo ne kosala. Bible bi Seigneur a rendre grâce à son Père, a bi bo distribuer yango. Ba distribuer na batu oyo e betaki nga na motema. Tango Bible ezoloba ete bisika na matiti ezalaki ebele e bafandisi bango na matiti. Bazo distribuer plein na poisson. Mais bien aimé, donc ils ont frappé dans la carte de message. Baliaki na bango Bible dit que batondi. Mais etikali na ba poussière na ba miette bien aimé. Lokola mo mesano toki moto atondi Thomson na ye, atondi pondu na ye kwangane na ndako. Bien aimé, o etikala kana basani tala tira attention. Au moins que ba néglige ango souvent. Ba morceau miki wana tantôt muto abosani atiki yango. To ela la lobby e ko poleze sur l'état te balia yango. Mais muto atika ki yango wana tangu nzale yeli ya ko ebana ke no talelo mais otika ki na condition na kata frigo te e baby. Pona nini muto si atondi. Tangu muto atondi azobosa na nyoso mebelenge. Mais awa maître oya distribuaka ba mapa oya bongolaka ayebisi bango bo lokota biteni o etikali tikali batu balie bo conserver yango mais bien dans le Seigneur. Problème ezala ki na kotonda te kotonda oui et permettre batu balia mais utilité ezala ki nini oyo batu Seigneur qui va comprendre. Il fallait qu'il va conserver le reste de miettes là. Mais mettre à l'objet va garder yango. Oh, mais bien aimé dans le Seigneur. Au quand on a année à Sika. Mais bien aimé dans le Seigneur na Esengo. Est-ce que vous comprenez qu'on conserve Esengo wana? Au quand on a kati année à Sika na bilamba sikolati. Est-ce que vous voyez bandene ni a conserver bilamba ya Sika wana? Au quand on a année à Sika na sapato à sikolati. Bien aimé, continuité à janvier, février, titozo kende. Est-ce que vous voyez, vous conserver pantalon, to sapato, à la sika? Oh, quand tu as dit la katiane, mais t'as là, en janvier, quand le 2 janvier, t'as là, quand le 15, tu comment tu as 20? Est-ce que c'est moi, au contact est-ce qu'on conserve yango? Oh, mais bien aimé dans le Seigneur. Qu'on permettre biso bonne année to sepia. Qu'on permettre biso Noël to sepia. Les années qui battent musuba ko ça va divergence. Noël les années Bible était. Noël bonne année tout. Bien aimé biloko wana bien aimé. Utilité les années bien aimé dans le Seigneur. Leçon les années to ko tirer na kata message. Message les années on a yé na poko lelo. Pour na kolobela que Jésus-Christ est utile na vie na yo. Bien aimé, nyonso koko sala. Bien aimé, koko joua musala. Est-ce que Yesu aza na kati ya musala wa? Musala wane koko ma utile so ki Yesu aza. Parce que Yesu nde aza utile. Bien aimé, na kati ya vie, sans Jésus, vie ezo permettre. Mais eza utile te pona yo. Alléluia. Eza na bato mosusu ba vivre na mokili. Ayebi pas même pourquoi il y a l'on a qui kosa na mokili ayebi angote. Nyoso to luka kana mokili. Batu babosa na kake. Nous sommes en train de chercher Jésus. Parce que ce que mon toi kutani na Yesu. Ne mon toi kozwa kimia mon somi. Ne mon toi ko comprendre vie. Oh na poko lelo tu na nga Yesu ndena. Yesu liloba na nzambe na meme na poko lelo. Est-ce que il est écrit dans mon coach na yo? Vinayo okambaka yango selon il est écrit. Tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Bien aimé batu bazako se plonger mingi. Na biloko eza permis en nzambe tokuta ki ona moki. Alléluia. Eza neti moto ya kuta na makasa ya diamba. Eza permis makasa diap meza.
Mais utilité à ma casse, on est dans la utilité na yango, et dans la moussala na yango, il faut pas saler yango. Te ya kangi makasa na boule. Abendi milinga. Alors nous tuons comme il a ba boule. Alors il comme il maye na ba convenient. Il y a tout mes permis. Tous mes permis, oui. Mais est-ce qu'on doit utiliser yango? Et ça utile na tango yozo sale la yango. Et ça utile na moment yozo sale la yango. Alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur, les gens ont pris beaucoup de temps. Il y a qu'on se préparer dans ma fête. Il y a qu'on se préparer pendant 2 jours, 3 jours. Et les choses sont parties. Badou bataki na ba malade, batikali na ba malade. Badou bataki na ba problème etikali. Christmas est qui? Et nous on a un problème quand on a kati avia batu. Et nous on a démonter na kati abo moya batu. Et nous on mawate na mite kwa batu. Mais la ki bangwe sengo ya tango moke ya mokolomo kwa mikolomi balo. Ba Congolais banzete na ba fleur ya Christmas. Christmas a accueilli. Bonne année accueilli. Mais bien aimé dans le Seigneur, yango na zalaka na momesa na tabisika ona salaka. Na pesa ka batu mbote na kombo ya Happy New Year. Happy New Year comme mbote na ngai mokolo na mokolo. Parce que j'ai compris que Jésus-Christ yende azali Happy New Year. C'est Jésus-Christ. Dieu on a toujours célébré mbotement à Jésus. Soit disant oui. Batelemele liango tendenge na zote ya awa. Mais na zolo déjà permis mais ça utile pour na yo. Lelo bien aimé dans le Seigneur. Na meme yo parole pour na yebisa yo. Tikala konsale la bandane na mokili o eza utile. Ko perdre temps na yo te na biloko eza permis. Mais ça utilité. Et dans les dimanches, on met la cigarette. Est-ce qu'il y a utilité à la cigarette ou pas? Et je produis la santé à moutou. Et je mets ma nini. Parce que l'eau mieux son moutou à ça là. Il faut comprendre l'intérêt de l'eau ça. Même un zambe à tikaki mokili. Il y a des colas, il y a qui n'a pas. Pour l'intérêt, il y a qu'on rachète moutou, il y a qui l'a qui. Pour moutuat na aya abanda ko adorer ye, a élever ye Seigneur. Donc la Seigneur la trône na ye, il a compris qu'il fallait qu'il va adorer ye. Mais c'est yende la tour na ye accueilli abandi ko adorer moutuo ya kelaki. Malgré ba mbeba moutua salaki. Malgré ko kima moutua koma ki mon kima mon sika na ye. Nzamba tikalaka kolanda mutu mes bien-aimés. Nzamba tikalaka koluka mutu. Nzamba ekomi kitisa liboso mutu. Oya kelaki. Ete yaka. Ete na tour na ye mutu. Tangu nzamba gagné ye. Adoration ya nzambe se multipliaki. Alléluia. Yango bien-aimé la vie. Il faut comprendre le travail. Il y a utilité. Ne travaille pas en vain. Mais travailler n'a pas intérêt. Mais n'a pas intérêt ni nous autres travailler dans le Seigneur. Parfois, tout le monde a intérêt ensemble cause à la yuma. Mais intérêt ensemble ça qu'on se perdre. Mais intérêt ensemble les alliés koumela te na pourquoi les loyoka. Et pesa melio, mes bien-aimés dans le Seigneur. Bible Zoloba était. Bible Zoloba. Mais je ne me laisserai pas asservir par quoi que ce soit. Alléluia. Komiti kakaten zoto na yo. Et salela bisalela. Bien-aimé, tout même ya mokili bazo comprendre. Balobi time is money.
c'est l'argent. Et la part ya nzambe ya corps Christ asali. Oyo eza yo temple na ye. Bible ezoloba, ne faites pas vos corps un temple. Il y a prostitution. Il y a perverse. Parce que dans les temples et ensemble, il faut qu'on utilise les autres nayo. N'abattant les alliés utiles le bien-aimé dans le Seigneur. Naye qu'on rappelle on a pourquoi les locs. Et l'oko yoko sala na mokili oyo. Na mbula oyo tokoti. Bien-aimé salé la oyo utile. Ne perds pas ton temps. Na oyo eza osimbela otikela awa. Il y a des gens babotama, bakola, babala, basilisa betide, bajwa misala. Mais baye baga teloni azoluka. Aza suiviste par-ci par-là. Na musala fanda kate. Ayoka kune zo futa bia pumwe. Mutu muteme zaka koko tala. Na mwasi na bana. Na mobali na bana. Me azaka kabiyenga yenga zo yeba te nini eza nini. Hallelujah. Ayoka kuna na ngwanzwa kei. Ayoka kuna na shina kei. Ayoka ebitabe bazote ka kei. Mais bien aimé dans le Seigneur, ceux qui ont la tane la qui ont habité. Oui, il y a qui tire les potes à yo. Mais bien aimé, tant que vous comprenez en côté, oui, il y a qui produit qui m'y a ya lobby. Charnellement puis spirituellement. Mais bien aimé, tu que pour moi, le temps que tu que pour moi, qu'on a reconstruit sous temps pour apprendre encore. Qu'on a reconstruit sous temps, il y a pour expérimenter encore. Alors, attends, ça qu'on se pète. Aussi, licité qu'on n'a pas pour moi les sous. Oh, mais bien aimé dans le Seigneur, tu fous moi mon canal en Zambé. Quand tu as mon canal élique, tu vas comprendre, il y a un messager. Oh, il y a comprendre qui l'utilité est de à salaire. Tu afanda na katina o eza utile. Nazolobela Yesu Masia na poko alelo. Yende aza utile na kati ya bomo ya moto moko na moko. Mais bien aimé nazolobela Yesu Kristo de Nazareth. Yende soka ye na kati ya bomo ina yo. Bien aimé on peut comprendre ba orientation ya utilité. On peut salela o eza utile. On peut perdre batana yo te bien aimé na go simbela ko tika kokende kuna. Bien-aimé, on confond dans la ça utile. Alléluia. À quoi sert bien-aimé? Na perdre temps na biloko oyo. Oyo utile te bien-aimé. Et te bungi sanga ingonga. Mais na comprendre na poko alelo. Et dans la moisi moko. Tomo moko a comprendre qui. Tokotanga ina mukanda Luc chapitre 10. A commençant verset 40 au verset 42. Bible Marthe est occupée en divers soins domestiques. Servant et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Dis-lui donc de m'aider. Le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. Mais une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part, qui ne lui sera point ôtée. Alléluia. Jesus. Bible lobby, il a basi o mi balé. Marthe na Marie, mais bien aimé dans le Seigneur. Bazala ki base, bandeko, ya libota moko. Messia, aye kotala bango, Yesu Masia. Aye nandako na bango, alléluia. Et dans la batebele, Yesu aye, na bomo inaye. Alléluia. Et dans la batebele,
Yesu aya déjà. Mais yazaka na mitungisani. Yalela kaka. Alela kaka. Alléluia. Mais awa bien aimé dans le Seigneur. Yesu ye moko aye na katanda kwa Marie na Marthe. Bible lobi Yesu ofandi na ye. Mais Marie azali bien aimé qu'on lela. Alléluia. Mais aye ko fanda na makolo Yesu masi. Eloko ni Martha sali. Martha zako bunda na cuisine. Aya na mettre komela nini. Mettre Fanta, mettre mai, na lamba nini, na kalinga nini, na pesa nini, toyambi mopaya. Mais pendant que Marie na makolo ya maître, Marie aza observer maître. Marie aza fanda na makolo, azo yoka maître, aza observer maître. Alléluia. Elle a qui kotungisa ma Marthe. Mais yoka réponse ya moto oyo. Oyo baye ko sengelela poke atika ndeko ya rejoindre po basalela ye bolamu. Po ba servir ye. Po ba melisa ye po ba liesa ye. Mais moto wana azo yanola Marthe. Abenge Marthe mbalami bale po yoka bien. Alors oza ko s'inquiéter na makambo ebele. Ozo simba. Mais eloko moko kakeza. Que Marie a poni pas nécessaire. Oye kotika la ekotika la kobotu wa mate. Ba kotika la kolungola yango te. Oh Yahweh. Nzamba bikap moi. Marie a compris qui nécessité. Marie a compris qui ce qui est utile. Marie a compris qui molongote. Maïté, jité. Et dans la bateau belé, bazako s'inquiéter na mokili. Bazako se lancer na la multiplication à bakayou. C'est permis, oui. Bazako se multiplier na bandaku. Bazako se multiplier na bakaliki. Ya bilo bastango yo. Oh, bien dans le Seigneur. Mais nazako asiro na poko alelo. Si tu as Jésus, nécessité de choses, ce qui est nécessaire, ce qui est utile, c'est Jésus-Christ. Oyozana posa naye. Tango lukaka, on multipliaka. On a la recherche à Jésus sans le savoir. Et bah tu es belé Yesu déjà pour sana. Celui qui est nécessaire, celui qui est utile. Marie a choisi le bon pas. On va ôter en ôter. Kayuna Yesu moto kolungolo azate. Libala na Yesu bien-aimé. Voyage na Yesu. Kozala na mbongo na Yesu. Moto kobotola kote ngazate. Yesu ayebisi Marthe. Une chose est vraie, que Marie a choisi la bonne part, que personne ne peut ôter. Oh bien-aimé, Bible lobi Yesu asimbi na loboko, nani akobotola, nani akofungola. Bien-aimé na sepeli na maloba ya maître. Maître atali, ba intérêt na été. Ya kolia, ya bache le ventilateur. Mais maître, a tel intérêt, ya oeza utile, oeza l'essentiel, oeza kobunga te, oeza kofandisa moto na kimia. Mais bien aimé, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bato na mokili, lelo na ye kolobela. Baza na recherche nde ya Yesu. Mitungisa minyonso eza na mokili. Bato basimba oyo bame. Basala oyo kuna mabe. Bien aimé na recherche ya Jésus. Mokolo kokutana na Yesu wana ya solo. Mokolo kokutana na nécessité bien aimé.
Mokolo kokutana na utilité bien-aimé. Bien-aimé mokolo wana ko comprendre que nyonso yo kozala osala et kozala na réussite. Bible lobi na mokanda ya Josué que ce livre de la loi mokanda obuku na bombo yoyo ezala mosika te na bibebu na yo ezala mosika te na yo tangaka yango butu pe lokola moi po ete yo o réussir po ete yo o gagner na entreprise na yo na ekopesa mutu moko nécessité celui qui est utile moto esekele ke ozwa afanda na bomoi na yo. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Utile, c'est Jésus. Alléluia. Avec Jésus, tu ne perdras pas ton temps. Jésus a orienté yo na bisika o est utile. Okozala na elongo, akozala prophète ya vie na yo. Akozala orientateur ya bomoi na yo. Akozala maître o simbi verge liboso na yo. Okopendre temps na yo tie na mokili. Ezala moto moko alukaki bambongo amultiplie misala atongi bandaku azwi biloko ebele. Mokolo alobaki ete na pema sikoyo mpo na enjoy mosala ya maboko oyo nga nasalaki na butu wana bien-aimé liwe elobi tu es insensé eye eramase mutu. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur, Bible elobi l'homme propose mais Dieu dispose. Baplan nyonso ozosala na kati ya bomoi na yo assurance na yo eza nani? Oh mes bien-aimés, baluka ebele mpe bazwa ebele. Parfois balia yango te bamisusu nde basakampara na yango. Yango na pokwa lelo naye koyebisa yo bato bazosepela yo mpo kotina kosepela. Me ozosepela nini? Ozosepela utilité. Ozosepela eza utile mpo na yo sepela. Intérêt eza nini? Intérêt eza nini? Résultat eza nini? Okoki kolia otondi obosani mais awa maître alobi te bon ramasser bamiette po bamiette wana yango nde koservir comme arme, comme bagage ya fitir yango nde kocouvrir nzala ya lobi. Alléluia. Bonne année à l'élo, sepeli, année à l'élo gangi. Et bon, on est koya. Oza na réserve. Oza na bandambu wa mapa na mbisio yobombi. Oye kozala comme réserve ozo traverser na yango. Oh, j'ai béni mon Dieu, mon roi, mon Seigneur. Eli azaki kokima ba Dieu de ba. Alembi na kati ya désert. Bible lobi nanzala alali na mabele me nkolo alamwisi ye alobi lia mela mpo nzela ozokende eza molai. Eli alie mukie abosani atamboli mukie Seigneur arapele alobi mela malamu lia malamu mpo nzela eza molai. Alléluia. Mwana na mayele ya mona galobi. Alléluia. Ndenge nalobaki la fois passée, bien-aimé, tango tozozwa misala, bien-aimé to se preparaka na kobengana to kosila na musala. Tango zozwa musala, musala ya malamu bambongo ezokweya. Bien-aimé réserve ezali ya mokolo mosale kozala te. Polobi mokolo mosale kozala te zoya. Obali, oui. Persécution
occasion ya kopanzane koya pour ezongiso na état célibat. Est-ce que nous avons des réserves à persévérer dans l'état de mariage? Alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Mokili toyaki, mona biloko moni, yoka ozo yoka. Mais nyon se peut s'améliorer au tala te. Nyon se peut s'améliorer au yoka te. Alléluia. Ba yoka bazaki na mitema kimia. Mais même bango na lipengwi po bayoki. Bafandaki na bango na kati elanga edene. Kola lobi oboli abo simba te. Mais mokola fungola kili toi po bando yoka. Bala kisaye bolumbu ya makambo. Ngeli ya makambo. Toye biso. Fanda na bisiko zali. Zala na confiance na itile oyo zanaye. Yesu Masia, soko yamba ete na pokwa lelo, soko yo comprena ki te kaza utile, nazo présenter yo utilité des choses, nazo présenter yo utile, nazo présenter une bonne part que Marie a choisi, Jésus-Christ de Nazareth. Mon qu'il est dans la recherche à Jésus, mais bien aimé, ce n'est pas des blagues. Mon qu'il est à Jésus. Ba roi bazoluka Jésus, ba président bazoluka Jésus. Oh mon Dieu mon roi, bien aimé ba ingénieur, ba docteur ya mokili, ba pasteur bazoluka Jésus. Mokili est dans la recherche à Jésus. Koka moite, soko moni bato bazolemba, soko moni ba pasteur bazosala ba manquement. Biloko koka komona te, ozokuta ngona soi-disant bato bazosambela. Bien aimé dans le Seigneur, quand tu as l'enzambete, quand il a l'enzambete, quand considère l'enzambete comme aimanté, n'zamba kosakate, n'zamba changeakate, bato mokili ne bazo changer, bato mokili ne bazo monter, mais l'Éternel est créateur des cieux et de la terre. Il ne ment jamais. Oh, mes bien-aimés, pour comprendre que Bazaka dans la recherche à Jésus, celui qui a trouvé Jésus ne pêche point. Celui qui a trouvé Jésus, à cause de la mentakate, on a trouvé le vrai Jésus, à cause de la inquiétude. Bazala qui n'a pas se fallait pas servir rien mettre. Bazala qui n'a pas ça mon payaye, il faut aller à biloko. Mais moi qu'on a kati na bango bibale, aza komi tungi sama. Oh, mais moi quoi comprendre, oh yaza plus que bilei ndeyeyo, oh yaza plus que yiji yeyo, avandi na makolo ya itile, Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée. Utilité, la bonne année, c'est Jésus-Christ, Christmas, Noël, c'est Jésus lui-même, bien-aimé. C'est Pélade, le bisengwa santango. Lobby ozo continue lango ou pas. Ganga na elamba ya sikozui. Okoye bandenga kobate lango ezala na eta ya sika. Et tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. N'a pas quoi elle qu'on présente utilité. Utile Jésus-Christ, le créateur des cieux et de la terre. Na ekotalisa bato bazoluka Yesu kino lelo. Ba misusu asia ya na bomba ina bango fanda bazotala ye lokola Marthe. Ozako se panika pourquoi na vie na yo. Tu te paniques souvent pour la nini. Pourquoi tu te paniques, bien-aimé? On a la panique ya nini Bible na maboko. On a la panique ya nini liloba prière na monoko. Alléluia. Jeûner, oui, c'est permis pour l'année Yassika. Jeûner, préparer l'année, oui, c'est permis. Mais est-ce que c'est utile? C'est utile. Oh, Riabasata Baba. C'est utile, mes bien-aimés. Mais moto yazana Yesu. Yesu boyenge bene. Yesu kimia.
Yesu liloba na Nzambe. Yesu la crainte de Dieu. Bien-aimé. Eza na bato basambeli na butu wana. Bakwei na makambo bosoto. Basambeli na butu wana. Baveye sirane. Bapesi ba prophétie à lokuta. Pour encourager ba âme na bango. Si c'est comme que le Dieu, le créateur des cieux et de la terre, aza un Dieu flatté. Nzamba go flatté nani. Nzamba flattaka te. Bien-aimé, esengeli ko comprendre ko zande na Yesu. Yesu nde boyenge bene. Yesu nde la crainte de Dieu. Yesu nde utile, bien-aimé. Otoye ko luka na mokili, tout passera. Mais la parole de Dieu qui est Jésus a collecté. Jésus ne passera jamais. Bien-aimé, kimi abasusu tozua. Eza pona Yesu, eza pona lipate. Nalia te. C'est constat toi na oyosa nango. Parce qu'avec Jésus, tu trouveras la paix. La paix au mot qui le paix s'agate. Yesu a soufflé ma disciple. Atikela ki bango mbongo te. Aebisi bango, je vous donne ma paix. Tel que mon ki les opesa yango te. Ngana zopesa bino kimia. Oyo mokile yakala bambongo po pesa moto kimia. Oyo mokile ko présento ba cadeau po pesa yo kimia. Oh cadeau et ko satisfaire te mutu azana maladie. Po azana posa telema. Bilei oui. Ce qui est lié à yango te maboko eza bia kolia. Ata ba présenter yango likola mbetu. Appétit kenda mais bien aimé dans le Seigneur. L'itoma nini na bilei c'est permis oui. Mais l'utilité, c'est Jésus. Un jour, Jésus apparaître montonambet hôpital. O bayela ki malendi si abiloko. Balambela ki bilubu. O bazai ko lambela tetanga zakina libanda. Mais akoma ko tala ngo la misu. Mokolo moko moto wana la mukina tongo. Azoko kakondinga la tête. Mais il a compris que Nazana besoin lokomoko. Bazo pesanga bakisi, ça ne va pas. Bazo elanga biloko kolia, ça ne va pas. Mais moto on a comprendre. Elle a besoin ya eloko moko. Alors nazana posa ya utile. Nazana posa ya utile, oeza utile. Ponga na bika, oeza utile. Ponga na lungwa na mbeto hôpital. Oeza utile. Ponga na se retrouver encore. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Il y avait un frère avec babouche. Oh, il y a un kota na kati hôpital. Oh, mais bien aimé dans le Seigneur. Aza kota li sa misu liboso. Mais ne kona bengiye. A bengiye place yaza ki na bête hôpital. Bien aimé. L'homme de babouche. Frère en Christ un petit. Bien aimé symbole ki loboko li kona tolo na mobeli. Aebisi ozondi ma Yesu aza utile na vie na yo. Ozondi ma Yesu aza plus que les médicaments zomela. Ozondi ma Yesu aza plus que la nourriture. O bazo présente bilubu solo malamu. Mais mon oko wapi appétit. Loboko wapi tombo mabwe kontabile. Bien aimé na yo yebisa moto moko na poko lelo. Avant que comme trop tard. Bien aimé utiliser ce qui est utile. Avant comme trop tard. Bien-aimé, ça tâche toi là où est utile. Avant comme trop tard, il y a sélectionner ce qui est utile, là où est permis. Ce qui est bonne part, là où est permis. Tous en amour qu'il y a tout est permis. Bien-aimé, il y a beaucoup de gens, même la confusion. Pourquoi? Parce que ma coutume comme mutu muso esinga bime. So boy singa noa eza faux. Mais comment Nzamba sala noa? Biloko to yokuta na mokili. So Nzamba yeba kike eza pona bisote. Eza biloko mabe. Pourquoi tika kiango na mokili? Mutu muso alobi Satan Nzamba tikende akanga taye po bisoto ala na kimia. Na pokwa lelo na memeli omokanda na Nzamba. Dans 1 Corinthiens, bien-aimé, chapitre 6, verset 12. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile.
c'est le Dieu d'Israël. Akena mukanda Deutéronome, alors je te présente la vie ou la mort. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité. Dieu n'est pas un Dieu dictateur, mais quelque part il vient dictateur. Dieu n'est pas un Dieu bien-aimé. Oyo aza confiance mutu pour asala kaka part oya lingia sala. Dieu nous a laissé liberté à choix. Alléluia. Nzamba sali nyonso na mokili. Omituna kiolobi pourquoi asala kiango ndenge na utikoloba. Falaka lungo la weza kiamabe. Nazo kena kosukisa. Pona pourquoi lelo na yebisa yo mes bien-aimés. Utile c'est Jésus. Bien-aimé, utile c'est Jésus. Choisis oyo kokosala. Oeza utile bien-aimé. Lungwa bien-aimé n'a pas permis. Lungwa na oye pesameli. Nyonso pesameli. Mais na kokosala la ote na simbakuna. Mais sale la oeza utile. Tout est permis bien-aimé dans le Seigneur. Batu ba komi na maseki. Baza ko utiliser nzoto na bango ndenge balingi. Parce que bakuti biloko yango na mokili. Bien-aimé mokili. Tokuta kiliwa. Tokuta kipe bomoi. Bomoi ne Yesu Masia na poko alelo. Oya za itile on a présenté yo. Oyo Marie a comprenaki. A trouva ki bonne part. A fandi na makolo ya Seigneur. Nalingo botne la pona mutu moko na poko alelo. Oza fatigué. Osali ebele osimbi nyonso. Ozwi basi ya lolenge na lolenge. Omeli ba vinyo ya lolenge na lolenge. Omeli makaya ya lolenge na lolenge. Me ofandi ozo komituna. Oza kaka na soif. Ozo yeba te eza ya cigarette, eza ya posa kolia, eza ya basi, eza ya nini. Otikali nde balobaka iyolela na bana kisasa. Ozo yeba te nini okosala. Hallelujah. Bien-aimé, même bato bazwi misolo, bawo babomi batu. Lelo nazo yebisa yo, ezala bango bafandaka. Akomi atali mbongo ezotala ye. Atali mituka ezotala ye. Bien-aimé, avant comme trop tard na poko alelo. Na yebi yo na ane oyo. Oyebake nyonso pesameli yo. Mais nyonso ezana litomba te akosalela. Salela bomo inayo na Yesu Masia. Pensa Yesu Masia bomo inayo. Mosala na yo akoriente yo. Akopesa yo mosala. Akopesa yo ndako. Oyo ko enjoy na ngwendenge mokile lobaka. Oyo ko fanda na yango. Balobi oyo nzamba pesaka. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Orientation ya nzambe nde memaka mutu na réussite. Na pokwa lelo, tout m'est permis, mais tout n'est pas utile, mes bien-aimés. Utilité, c'est Jésus. Prends Jésus comme Seigneur et Sauveur na vie na yo. Maloba mosusu te, bien-aimé dans le Seigneur. Naloba kangweza ndobo na pesaka. Oyo moto azana tante abanda kolela. Nzala kobuaka ndobo poza na ndobo. Akoloba kobibisa mbisi akolia. Ndobo ya vina yeza Jésus. Jésus akoriente yo. Okopese likia na moto te. Opese likia na moto. Mais Yesu na pokwa lelo. Il se présente devant ta porte. De ton cœur. Soko lingiye. Fungola motema na yo. Prière tokosala no na pokwa lelo, mes bien-aimés. Et kozala na impact ya makasi. Pour que non nzamba sélectionner. Biloko oyo ozako kamba manango, eza nango na litomba te, eza nango na perte ya temps. Mais ane ko perdre tenter. Nzamba lingyo kende droit au but. O utiliser nzambe na bomo inayo. Azala lokola instrument utile. Azala nzambe utile. Yes. Bien-aimé nzambe onazo peso na poko alelo. Yende akoma nzambe
oyo kosimba lokola baton ya Moïse, oyo kosimba ye lokola jaquette ya Élisée. Tu vas crier le nom de Jésus partout où on se positionner. Na ba ide nyonso ozoli kozwa. Yesu akoya akosimba ide na yo. Akosélectionner yo na weza utile. Pour okota na droit obite. Pour perdre temps na yo te. 5 minutes de prière me beleme dans le Seigneur. Na lingo bondela elongo na yo. Na lingeli susu na poko alelo. O manyola ofanda, cela veut dire o salabila ya vina yo. O comprendre makamoni ni oyo salaka o ezaitile. Dans la perte, tu as travaillé dans ta vie. Tu travailles toujours dans le perte. Pourquoi? Parce que tu n'as pas encore sélectionné ce qui est permis et ce qui est utile. Alléluia. Lungwa na oeza permis, mais yaka na oeza utile. Travaillez pour l'intérêt. Ne travaillez pas pour les pertes de temps, mais travaillez pour gagner. Jésus, merci. Être avec Jésus, c'est la victoire. Être avec Jésus, c'est le positionnement. Être avec Jésus, bien aimé, c'est la gloire. Être avec Jésus, c'est la joie. Être avec Jésus, c'est la paix. Être avec Jésus, c'est l'assurance. Jésus, merci. Na poko lelo. Toli koto nanzam. Bisiko zam merci. Toko bondela. Simba maboko na yo elongo na nga bien-aimé. Tombola maboko. Simba maboko bien-aimé. Toko fukama. Na position nyonso zolandanga. Ata vidéo yo. Okotala ngo indifféré. Bien-aimé dans le Seigneur. Zwata kobondela. Si j'ai oyo bien-aimé. Osale la weza utile nane oyo. Nzamba oriente yo. Matondo mingi nkolo. Matondo mingi. Matondo mingi nkolo. Yesu matondo mingi. Oh matondo mingi nkolo. Matondo mingi. Matondo mingi nkolo. Yesu matondo mingi. Zala na bisika oyo nzamba Israel. Na motema ya mwana oyo nkolo yokyo na poko lelo. Bisika zali nzamba lola. Kolo yozo positionne motema na poko lelo. Yoyo se présente liboso na ye lokola itilo. O présente liboso na ye nzambe bonne part. Tika ete puissance ya parole oyo. Tika ete nzambe onction. Oye atira ki Maria fanda la sama kolo na yo. Oh, eba no simba de kwa zola tanga. Eba no simba ya zui souci à motema na ye. Il va travailler avec toi, Jésus utile. Il va être avec toi, Jésus utile. Kota na motema na ye pe ofanda. Banda ko bongo la nzambe. Oyo nyonso na ki influence. Yaba pensée. Oye na ki ko konza. Nzela oyo nyonso ya malamu ya bandeko linga kolanda. Oyo ezali yo Yesu Masia. Nazokutana na nguya ya mokili, na nguya ya mvutema, ya mabe ya ntango yo nzambe, na kombo ya mwana Yesu Masia. Tika ete loboko na yo nzambe sembwa. Tika ete ozwa par na kati ya motema ya ndeko oyo. Tika ete opesa ye ba décision. Ya yo ozala itile na kati ya vi na ye. Na kombo ya Yesu Masia. Amona yo na poko alelo. Zwa ba décision ferme longo na ngai. Zwa ba décision ferme bisikoza. Loba nkolo Yesu na poko alelo. Na fungwa ni motema na ngai epai na yo. Na lingi na sale la ba permit te. Na lingi na sale la ba perti attente. Mais je vais travailler na kata itile. Na lingi yo zala itile na vi na ngai. Na lingi na travailler na kata itile. Na lingi na fanda na kata itile. Na lingi na raisonner na kata itile. Na lingi na fandisa mwasi na nga bana na nga na kata itile. Na pokwa ya lelo. Zala nzambe ozo mona ngai. Zala nzambe ozo simba motema na ngai. Kota ndango kota kinanda kwa zache.
fanda na ngai yozala nzambe kolo pe bobombi na ngai kolo pe mobikisi na ngai nyonso ya bokese oyezalaki kobundisa makanisi na yo oyezalaki kobundisa maloba na yo ebanda kotika yo kombo na Yesu Masiya etatolama na motema na yo Yesu itile azala na monoko na yo Yesu itile azala na motema na yo dans le nom puissant de Jésus liloba na nzambe kota Yesu yende itile azuwa makoki na bomoi na yo asakampare na vi na yo nazobondela mpona ndeko moko nazozwa possession ya corps âme esprit na yo na kombo ya Yesu Masiya yo ozalaki kokoka te komaîtriser badécision na vi na yo lelo na kombo ya Yesu Masiya loboko na motema na yo Yesu akota apesa yo bakapasité Yesu akota afandisa yo ofanda na boboku ya badécision ozala na utilité oeza Yesu Masiya na kombo na Yesu oyo nyonso ezalaki lokola mitungisi oyo nyonso ezalaki lokola bokese bakanga yo na milengi quelque part po motema na ekoka kose positionne te balivra yo quelque part po ozala esclave ya bilobela ya batu comme instrument oyo bazoutilize na pokwa lelo ozokoma instrument ya Yesu Masiya ozokoma na utilité ozakokoma utile vase utile vase utilisé de Jésus akota na motema na yo akota na vi na yo afanda na kombo na Yesu Masiya Jesus tosuki awa Nzambe apambola moko na moko oya ni maloba oyo po ya kozwa video en différé bien-aimé ya solo bondela ya solo bien-aimé contacter biso bien-aimé na lingi ane oyo ezala bandeko ebele oyo bazolandanga bazana posa bafandisa ba décision malamu na bavi na bango me bazokoka te Yesu atelemi pona yokoka Yesu itile pona yokoka bien-aimé nkolo apambola biso apambola motoki liloba oyo toza awa samedi prochain mais bien-aimé dans le Seigneur tokozwa temps elongo na yo oyo zo manifester envie de prier pe akoyoka liloba na Nzambe nkolo azana ba provision pour la biso samedi na 16h tomonani awa na liloba na Nzambe pe na mabondeli Nzambe alola apambola moko na moko lelo tosuki awa na bolingo na Nzambe tobondeli na kombo na Yesu amen.